Amen, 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 batata, bamama, batata mwasi, bamama leki. Mama Kiese auti na ligne ya conférence, afilme maloba na Nzambe te, nde nazongi lisusu na plateau mpona kosolola lisusu mwa moke mpona koresiste matei oyo nauti kosala na ntongo. Napesi bino lisusu mbote, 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 mbote mingi, mbote na nkombo ya Mokonzi Yesu oyo azali libanga na ntalo mpe libanga makasi. Bana na Nzambe, biso tolalaka te, po ete Yesu Masiya alalaka te, animbaka te. Mais biso kamemi tolalaka. Mais na ntongo soki etani, esengeli tolamukaka mpona kosala mosala Nzambe, mpo na reconnaissance, mpo na kotala ke Nzambe wana akambaka biso mokolo na mokolo. Balingami, Nzambe apona biso, Nzambe apona basali na ye mpe abatelaka bango. Nzambe aponi basali mpe abateli bango. Ndenge Nzambe apesa biso bana mpe abatelaka biso na bana na biso, bongo na mosala na ye, bongo mpo na basali na ye, akobatela bango te? Nzambe abatelaka basali na ye na kati na mikakatano, na kati na bitumba. Balingami, lelo tolingi toyekola eloko moko ke ntango bitumba ezali na kati na mabota, ntango bitumba ezali na basali, tobangaka eloko moko te. Bitumba ezalaka malamu ntango ezali koya, ezali mpona ebakisila yo un plus, ezali mpona ematisa mosala na Nzambe, po ete bitumba soki ezali te, balingami, okoka kose défendre te, okozala na eloko ya kosenga epai ya Nzambe te. Mais na ntango ya bitumba, balingami, eza ntango vraiment oyo tozalaka makasi. Balingami, tobunda bitumba wana, tolonga, po ete soki tobundi bitumba te, tokoka kolonga te. Na ntango bitumba ezali, mwana na Nzambe azali koavancer, mosali na Nzambe azali koavancer, po ete bitumba ezali. Soki bitumba ezali te, okozala ya kolala pongi, po ete oza na yo na problème te. Okotelema mposala nini? Okozala fatigué mpona kotanga liloba Nzambe, okozala fatigué mpona oméditer parole, okozala fatigué mpona obondela. Mais balingami, soki bitumba ezali, mutu nyonso atelemaka. Mais na ntango mondimi otelemi, na ntango mosali otelemi, moto apesaka yo makasi ezali Nzambe. Halleluya! Balingami, lelo thème na biso ezali: Nzambe aponi basali mpe abatelaka bango. Balingami, basali, mosali ya Nzambe abatelaka ye. Eske yo, ndenge Nzambe abatelaka yo, osalaka effort nini? Effort nini osalaka tant que Nzambe azali kobatela yo? Makasi nini yo osalaka tant que Nzambe azali kobatela yo? Balingami, bana na Nzambe, Nzambe ebatela ngai, mais yo moko mpe faut mibatela. Soki yo moko omibateli te, balingami, okobunda etumba wana ndenge nini? Nzambe ntango azali kobatela yo, yo mpo ozali ya kotelema. Balingami, kolala pongi te, kotikala na pongi ata mokolo moko te. Lelo libondeli na biso to litei na biso, elendiseli na biso ekutami na mokanda ya Psaume 33 na verset 20 tina 22. Bible ezali koloba na biso: Yawe azali wana mpo na kobatela biso, aza wana mpo na kobundela biso na bitumba oyo eyelaka biso butu mpe na moi. Yango wana, ndeko na nga mwasi, ndeko mama, ndeko papa, oyo ozali mosali na Nzambe, oyo ofukamelaka Nzambe mingi, oyo otangaka makomi mingi, ndenge Josue 1:8 alobi na biso, yo oyo oméditaka parole mikolo nyonso ya bomoi na yo, omelaka mai na bomoi, oliaka bilei na bomoi, na ye koyebisa yo, ndeko na nga, tika Nzambe azala mobateli na yo. Komibatela yo moko te, mpo ete makomi ezali koloba na biso na mutu oyo akomibatela, akomibatela na pamba. Balingami, tozali na nguya moko ya komibatela te, mais esengeli tomilengela mpo na kotambola na nzela ya mabe. Komibatela malamu yo moko, kotambola na nzela ya mabe te. Banga Nzambe, banga makomi, tosa mibeko na Nzambe, koyiba te, koloka te, kosala eloko mabe te, koyoka jaloux te, kobotola mwasi ya bato te, kobotola mpe mobali ya bato te. Bandeko na ngai, na yango soki ozali kotosa mibeko nyonso, ozali komitia na mosala ya Nzambe, Nzambe akobatela yo. Yango wana alobi ke ye abatelaka baoyo ya ye, po ete apôtre Paul na Romains 8 na verset 1 azali koloba na biso. Oyo esimbami na loboko na Nzambe, balingami, mutu moko te akoki kobotola yango. Mutu oyo azali na Yesu, mutu moko te akolongola ye na chemin. Balingami, tozala na chemin ya kobika, tozala na chemin ya koluka liloba na Nzambe, po ete oyo amibatelaka ye moko, balingami, amibatelaka na pamba. Linga Nzambe abatela yo. Nzambe azali azala barrage ya, aza barrage ya baoyo bazali kolela. Nzambe aza barrage na baoyo bazali kobundisa. Nzambe aza barrage na baoyo bazali na maladie. Nzambe azali barrage na baoyo bazali na bopito, baoyo bazali kokweya, baoyo bakutami na mikakatano, baoyo bazali na bibembe na bafamille, baoyo bazali kolela. Nzambe azali barrage na bango. Baflèche nyonso ewutaka bipai na bipai, Nzambe ayambaka yango. Nzambe apesaka bango kimia. Nzambe abatelaka bango. Balingami, mutu nini Nzambe akobatela? Eza mutu oyo atosaka Nzambe. Na ntango ozali kotosa makomi, na ntango ozali kotambola na kobanga Nzambe, Nzambe mpe akobatela yo. Nzambe abatelaka moyibi te. Nzambe abatelaka moto azali kokende koboma te, po ete ntango yo ozali kokende koboma, Nzambe azomona yo. Apôtre Paul, ntango abandaki kopersécuter église, Nzambe abandaki komona ye, mais tant que ntango ya apôtre Paul ekokaka te, atikaka ye. Balingami, tant que apôtre Paul azalaka na ministère, Nzambe atikilaka ye temps. Ntango ya apôtre Paul ekokaka, alongolaka ye na chemin wana. Balingami, makomi ezali koloba na biso, akutanaka na ye na nzela ya Damasi. Balingami, esika akendaki kobeta ye fimbo, esika akendaki kobimisa bunzambe na ye, esika akendaki kolakisaka azali mokeli, apôtre Paul ayaki juste. Balingami, ayebaki te ke nini ekomeli ye. Yango wana, ndeko na nga mwasi, soki yo okangamaka na Bible, kolinga kosalaka mabe te. Soki yo oteyaka liloba na Nzambe, kolingaka kosala mabe te. Balingami, tant que yo moponami, Nzambe apona yo, ata mikakatano ya ndenge na ndenge ezali koyela yo, simba liloba Nzambe, telema na makomi. Kozala bati te, kozala confondu te, mpo ete mwana na Nzambe azalaka confondu te. Mosali azalaka confondu te. Mosali azalaka ya kofongola miso. Mosali amonaka mosika. Yo leader ozali kokamba église, linga omona mosika, kolinga komona pembeni te. Alleluya! Nzambe azali barrage ya baoyo batosaka ye, na baoyo batosaka mibeko, na baoyo batambolaka na banzela na ye, na baoyo babangaka ye, na baoyo bandimaka kobika, na baoyo bandimaka bamona bokonzi ya likolo. Bango wana Nzambe abatelaka. Balingami, ye alobi ke esika nyonso bino bokokende, ngai nakozala na bino. Balingami, Nzambe abatelaka biso na lolenge nyonso. Ntango mosusu eloko moko ya danger elingaki eyela yo na nzela. Na ntango obeti losambo na ntongo, ntango mosusu losambo ya mama songolo mpakala oyo obondelaka mpo na ye, eza yango nde oyo opesaka, oyo yo obikisaka, oyo yo olobaka makambo kitoko. Losambo wana ya mama wana eye kokangola bomoi na yo. Accident yo olingaki osala erater. Mpo na nini? Mpo na bolamu moko yo osalaka. Yango wana, balingami, Nzambe akokita te mpo aya kosimba biso na loboko. Nzambe akokita te. Balingami, Nzambe akoya kotelemisa biso te. Ye arekomandaka. Lokola lelo arecommander mosali na ye mpo nayebisa yo bamama, mpo nayebisa bino bapapa, bana na biso, esika bino bokutami, ke Nzambe, soki omitiki epai na ye, akobatela yo spirituellement. Soki ozali kobanga ye, akobatela yo. Aleluya! Mitema na biso esepelaka mpo ete tomipesa na Nzambe. Balingami, Bible elobi: amipesi na Nzambe akozalaka condamné ata mokolo moko te. Tomipesa na Nzambe oyo azali libanga makasi. Tomipesa na Nzambe oyo azali libanga na ntalo. Tomipesa na Nzambe oyo akweyaka te. Tomipesa na Nzambe oyo akufaka, asekwaka. Balingami, oyo alalaka pongi mpe akei kolamuka na kunda, ye wana esengeli tomipesa epai na ye. Balingami, elikya na biso ezala libanda ya makomi te. Balingami, makomi ezali koloba na biso na Matthieu 22:14: basali bazali ebele, mais baponami bazali moke. Yo oyo Nzambe apona, kozala lokola Asafi te. Asafi asutukilaki bisengo ya mokili. Na mokanda ya Psaume 73. Tanga verse nyonso, ndeko na ngai, okende kokuta maloba ya Asafe. Asafe azalaki moyembi lokola David na bana na ye mpe bayembaka. Balingami, Asafe asutukilaki mokili, azali komona bavoiture, azali komona bandako ya kitoko. Tant que ye azalaki na liloba na Nzambe, amimonaki pamba. Balingami, tant que yo simba liloba na Nzambe, kotala bavoiture na balabala te, kotala bandako wana etelemi te, mpo oyo yo osimbi, balingami, eleki bandako, eleki bavoiture, eleki bomengo nyonso na se ya moi, mpo ete Bible elobi mokili oyo ekosila, mais liloba na Nzambe ekosila ata mokolo moko te. Mokili oyo ekoleka, mais liloba na Nzambe ekoleka ata mokolo moko te. Bisengo nyonso ekoleka, kasi liloba na Nzambe ekoleka ata mokolo moko te. Balingami, Asafi amonaka, tala ndenge baninga bazali kolia, tala ndenge bazali komela, tala ndenge bazali kobina, bazali kotambola na mituka ya ndenge na ndenge ya talo. Asafi aye komitala, azalaka na Bibilia na maboko, amonaka Bibilia pamba. Balingami, alingaka alanda bato ya mokili. Ezali na Safe, halleluya, ezali na Psaume 73. Balingami, tanga chapitre nyonso, okende kokuta, halleluya, yo oyo olulaka biloko, yo oyo olulaka bato bayebi Nzambe te, sala keba, sala keba, po ete Nzambe azali na bomoi. Sala keba, kangama na Yesu Masiya. Elikya na biso, balingami ya basantu, ezalaka kati na bunzambe. Moponami alelaka te. Balingami, moponami, ata pasi ezingi yo, ata ozali na hôpital, ata osali accident, okobika. Balingami, soki ozali na elikya na Nzambe, okobika na nkombo na Yesu. Ata na ndako oza abati, ata baproblème ezingeli yo, balingami, tomonaka bapaye ta mosusu bazalaka na baproblème oyo biso tozalaka nango te. Ata okoti hôpital, yebaka okobima. Ata obeli maladie eza chronique, balingami, ezalaka na mwasi moko abelaka la mort. Balingami, banda 3 ans akomaki handicapé, abandaki kotelema te, abandaki kosimba eloko te, maboko na ye ebandaka kosimba te, mopanzi na ye nyonso esimbaka te, abandaki koyeba eloko te, même akomi atikaka na monoko na ye te. Abandaki koteya Nzambe, abandaki koteya liloba na Nzambe, akangamaki na Nzambe wana, abandaki koadorer tongo tongo na 5 heures, abandaki kozala ya kotelema, abandaki kozala ya kolamuka mpo na koadorer Nzambe. Abikisa ndeko ya mwasi wana, Nzambe abikisa ndeko ya mobali. Yango wana, ndeko na ngai ya mwasi, tika kolela ntango mpasi ezingi yo. Ata bazali kotiola yo, mais Nzambe atioli yo te. Nzambe alobi ye azali mobateli na yo, akobatela yo na badomaine nyonso, akobatela yo na souffrance nyonso. Balingami, baoyo bamipesa na Nzambe bazalaka confondu te. Tobima déjà na malédiction ya mabota. Balingami, kobanga bandoki ya libota te. Ata maladie ezali kozinga yo, ata ezali kowumela, balingami, Nzambe azali pene na yo, mpo ete Nzambe akofungola mai ya pio oyo kotia makolo na yo na komela, oyo ekokitisa motema na yo. Balingami, yango wana tozali kobanga eloko te. Na ntango owuti Egypte, balingami, kolinga kozonga na Egypte te, mpo ete makanisi mabe ezali Egypte, murmuration ezali Egypte. Mais Bible ezali koloba na biso na Psaume 139, na verset 23 à 24, David azali kodéclarer: "Tala ngai, Nzambe na bomoi, tala ngai soki nazali kotambola na nzela malamu. Tala ngai, Papa na lola, tala ngai, le roi des rois, tala ngai, incomparable Dieu. Est-ce nazali kotambola na nzela ya malamu?" Nzambe na nguya atala yo, mitalisa. Balingami, lolenge na yo akozala, comportement na yo ezali ndenge nini? Est-ce Nzambe aza wana mpo na kobatela libota na yo, mpo oza abandonner évangile? Balingami, likolo ya pasi, likolo ya maladie, ntango ozali komona bapayen bazali na mituka, bazali na nyonso, bandako etelema ya kitoko, olobi ke nakosambela lisusu te, nakoabandonner, mpo ete Nzambe alingi ngai te, mpo ete tobandi koloba maloba ezanga motu na makolo. Haleluya! Balingami, bandeko mpo basalaka na Bibilia mpe baniokwamaka, mais eloko ebikisaka baponami ezalaki kaka liloba ya Nzambe. Balingami, tozotala ndakisa ya David. David alongaki Goliate na makofi te. Balingami, David alongaki Goliate mpo na liloba ya Nzambe. À part Goliate, David alongaki Saulu. Balingami, alongaki Saulu mpo ete azalaki moponami. Saulo azalaki roi na ye. Balingami. David asalaki na ndako ya Saul, mais bakomaki mpuku na niau na Saul. Toyokaka lisese eloba na mokanda Samuel ke David akataka songe ya elamba ya Saul, matikalaka kosala ye mabe te. Mpo na nini? Nzambe azalaki kobatela ye mpo na sala mabe te. Balingami, linga yo mpe Nzambe abatela yo mpo na okweya na masumu te. Linga Nzambe abatela yo mpo kweya na mikakatano te. Balingami, Josefe na kati na libota na ye baépargnaki ye, balingami, mais Joseph alongaki bandeko na ye. Joseph alongaki bandeko na ye, mpe Joseph alongaki Egypte mpo na akende kokóma mokonzi na Egypte, mpo ete Nzambe aponaka ye, Nzambe ayebaka ye, atiaki ye na chemin na ye ya mosala. Mutu moko te akokaki kokweyisa ye. Komi mpe na libulu babwakaka ye na bandeko na ye, komi mpe akokaki kokufa, mais Nzambe abatelaki ye mpo na mission oyo azalaki nango. Yo mpe lelo okoki kobela la mort, mais Nzambe akobatela yo, mpo ete misala Nzambe apesi yo nano osali yango te. Balingami, tozomona Mardoche. Mardoche awuti Babilone, balingami, awuti epai ya Bukodonozare. Babilone ebwaki ye libanda, Babilone ebundisi Mardoche, aye na mboka ya Perse. Balingami, bitumba econtinuer, aye kokuta Amanai, mais alongaki Amanai. Balingami, alongaki Amanai. Mardoche alongaki Amanai. Alongaki Amanai na makofi te, malongaki Amanai na liloba Nzambe, alongaki Amanai na libondeli, alongaki Amanai na position na ye ya kozala, na lolenge na ye ya kozala. Balingami, ata bazali kohumilier yo, mosali na Nzambe, zala makasi, kokweya te. Humiliation ekokweyisa yo te, humiliation ekoboma yo te. Ata bazali kofinga yo, ata bazali kotiola yo, ata oza na bilamba te, ata ndako eza malunga te, ata oza na eloko te na ndako, mibatela, batela kondima na yo. Balingami, mosali na Nzambe, batela kondima na yo. Nzambe ayebi yo mpe Nzambe abatelaka yo. Tambola na kobanga Nzambe, tambola na kobanga Nzambe, balingami. Haleluya! Tozomona mama ya Samsoni abotaki Samsoni. Balingami, ntango Samsoni, ntango Nzambe azoloba na mama Samsoni, alobaka ke Samsoni akozala makasi. Mais balingami, ntango ayaki na mokili, akutaki Bafilistin. Bafilistin babundisaki Samsoni, mais balongaki Samsoni te. Mpo na nini yo olembaka? Mpo na nini yo olelaka? Sonde-moi l'Éternel. Talisa motema na yo na Nzambe. Esika nini olembi, ndeko na ngai? Esika nini ezokweyisa yo? Pasi nini elembisi yo? Apôtre Polo alobi: "Ngai Polo nateyaka liloba na Nzambe, nayokaka soni te." Balingami, na Romain 1 na verset 16, koyoka soni te ata bazali kopersécuter yo. Balingami, teya liloba ya Nzambe, teya liloba na Nzambe. Bamama, toteya liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe eyeba kokangola biso. Toteya liloba na Nzambe. Moponami, teya liloba na Nzambe. Kobanga bato bazolanda yo te, kobanga bitumba te, kobanga bato bazocarrer yo te na nzela, kobanga bato bazoswanisa yo te. Bapesa yo nkombo vie Bible, bapesa yo nkombo mère Bible, mère église. Mama, pambola Nzambe mpo ete nkombo bapesi yo, babeti libako mabe te, bazotombola yo, baotombola yo. Balingami, tozomona Abrayami. Abrayami alongwaki na chemin ya Loti. Balingami, ntango ozali na moto azobetisa yo mabako, longwa na chemin na ye, continue nzela na yo, kotala banzela na ye te. Mokolo yo kotalaka banzela na ye, balingami, okokweya, ye akoleka, bokokweya nzela moko na libulu. Mais Abrahami, ntango amonaki ke Loti aza libaku na bomoi na ye, Loti aza maladie, Loti azali na lolenge na lolenge, ayaki koloba ke non, ngai Abrahame faut nakende na chemin na nga. Boya banzela ya mabe, zala Asafi. Asafi na suka, balingami, ayaki kososola, po ete Asafi mpe abandaki komeka sala ndenge bapaye babandaki kosala. Mais maintes fois ye abandaki kosala, abandaki kozwa bagifles. Bagifles wana abandaki koyeba te ebandaki kowuta wapi. Ntango ayaki kozonga kati na makomi, Bible ezali koloba, Safi alobi: "Ah, Ngai nakanisaki bazalaki na nzela ya malamu, nzokande ezali nde ngai moto nazalaki na nzela ya malamu. Lelo namoni, tala bayini na ngai ndenge bazali kokweya, tala bapaye, tala bapakano ndenge bazali kokweya likolo ya materieli na bango, na bango na materieli na bango bazali kozinda na mabulu. Inondation eye ezali komema bango, bambongo na bango na banki, bamiyibi, bampese bazali kolia yango. Balingami, simba Yesu wana. Soki osimbi Yesu, akobatela yo. Ana alongaki Penina. Balingami, tomonaka na mokili oyo, soki mwasi moko azali na bana, mosusu aza na bana te, mosusu akomi eloko ya kosakanela. Mais Ana atalaki wana te. Ana alongaki Penina na mabondeli, po ete Ana azalaki moponami. Esengelaki azala persécutée na côté ya bana, esengelaki azala stérile mpo ayeba Nzambe wana. Elizabeth esengelaki azala stérile mpo ayeba Nzambe wana. Sarai esengelaki azala stérile mpo na ayeba mpe Nzambe wana. Balingami, bitumba ezali, mais bakobundisa biso. Bible elobi na Jérémie 19 1, na Jérémie 1 19, bakobundisa biso, balingami, mais bakolonga na bango biso te. Bakobundisa biso, bakolonga biso te. Yango wana Yesu azali ya kotelema mpo na kobatela. Ye nde moto azali barrage ya kobatela biso. Balingami, Noe alongaki mokili ya kala. Atombolaki masuwa, akendaki na masuwa, nyonso esika tikalaki koleka na nsima, Noe ayebaki yango te. Yo oyo omoni ke ntango nyonso ozali na bitumba, mama, tala baoyo babundaka bitumba na Bibilia. Zala David, olonga Goliath. Zala Mardoche, olonga Manai. Zala David, olonga Saul. Zala Abraham, olonga Loti. Balingami, zala Ana, olonga Penina. Zala Sarai, olonga Agar. Balingami, bana na Nzambe, zala Noe, otombola masuwa. Balingami, bana na Nzambe, tozokende wapi? Totala nano kote towuti, bomoi na biso ezali wapi? Balingami, tala lelo kufa ebelami. Tala bato bazali kokufa sans Jésus, likolo ya moyibi, likolo ya kindoki, bato bazali kokufa. Mosali, zala makasi. Psaume 91 na verset 1 tina 7, balingami, elobi makambo ya ebele ya kitoko ke oyo abombamaka epai na Nzambe abombamaka bisika ya likolo. Nzambe abatelaka ye, libota na ye ebatelamaka na Nzambe. Mopepe moko te ya moi to na bute kozwa ye. Balingami, ata 10 000 bakufi pene na yo, ata 1000 bakwei pembeni na yo, okobanga eloko te, lisasi moko te kozwa yo. Balingami, bana na Nzambe, etambolili na yo ezali ndenge nini? Tobongisa etambolili na biso, elobeli na biso. Balingami, ezali ndenge nini? Tobongisa mpe elobeli na biso. Mwana na Nzambe alobaka pwalapwala te, leader alobaka pwalapwala te, leader azalaka réservé. Mama intercesseur, mpo na nini obimisaka sujet ya intercession libanda? Papa na lola, papa na bana, mpo na nini obimisaka sujet ya bana na église libanda? Balingami, Nzambe aza mpo na kobatela biso, elakisi ke biso moko mpe tomibatela. Leader, okoniokwama, eza bongo, mais tia elikya na Nzambe. Lolenge nini tozali kotambola? Balingami, bizaleli na biso ezali lolenge nini mpo na Nzambe atia biso mokongo? Ye alobi ke ye abatelaka biso, mais mpo na abatela biso malamu, biso esengeli tosala nini? Balingami, bana na Nzambe, senga bolamu na Nzambe, senga kimia na Nzambe oyo ezangi yo. Soki ozalaka na maîtrise te, senga maîtrise na Nzambe. Soki ozalaka pwalapwala, senga maîtrise na Nzambe. Soki otambolaka malamu te, senga maîtrise na Nzambe, senga bolamu ya Nzambe. Salomo asengaki sagesse na mokanda ya Chronique, asengaki sagesse: "Donne-moi les sagesse." Papa, batela maloba na ngai. Papa, batela monoko na ngai ebeta mabaku te. Balobi ke na mokanda Proverbe, motu oyo alobaka mingi azali lokola ndako oyo etangaka na mai na mbula. Balingami, tanga liloba ya Nzambe. Banga Nzambe, banga mibeko. Tambola na kobanga Nzambe. Tozala baoyo tokomedite makomi. Mosala na biso ezala kotanga makomi. Mosala na biso ezala komedite makomi, balingami. Mosala na biso ezala connexion na Nzambe. Medite parole, balingami, ndenge Josue 1:8 azoloba. Banga mibeko, ndenge Josue 1:9 azali koloba. Banga mibeko, balingami. Soki tokobanga mibeko, tokotambola na boyengameni. Esengeli tobanga mibeko, esengeli tomedite parole, balingami. Parole oyo tozali komedite, soki totia yango na pratique te, tokokoka komedite yango te. Na ntango ozali komedite, na ntango ozali kotanga parole, na ntango ozali kosala prière, balingami, prière na yo ezala oui mpe amen. Kosala prière oyo ekotondisa yo maboko makila te, po ete Bible ezali koloba na biso na Isaia 1 na verset 15: "Maloba na bino bolobaka na ngai na mabondeli, namonaka yango pamba." Balingami bana na Nzambe, ngolu na Nzambe etika ezala likolo na biso. Tomedite maloba na Nzambe ya solo, totia yango na misala ya solo, tokotisa yango na pratique, ke Nzambe oyo nazali kosambela ayebi ngai na nkombo na ngai, mpe ngai mpe nayebi ye. Balingami bana na Nzambe, tokobanga te, biso nde bato tokobangisa bato. Tokokweya te, biso nde bato tokokweyisa bato, mpo ete oyo asimba biso azali makasi. Yo ozali kobanga bapersécuter yo, yo ozali kobanga batonga yo, yo ozali kobanga mpo kweya te. Balingami, Yesu abotami, me batindeli ye bato bakende kobundisa ye. Ole bato wana bakende kobundisa Jésus Christ, mwana oyo ya bebe awuti kobotama, batindila ye bantoma bakende kobundisa ye na Herode. Makambo nini elekaki, balingami, mpo na koyeba ke mwana na Nzambe azali na nguya, mpo na koyeba ke leader basimbaka ye te? Bakendaki, balingami, basalaki nini? Na Matthieu 2, bakendaki koadorer. Ole bakenda kosala espion, me bakendaki koadorer. Baholocauste bamemaki, balingami, oyo ezalaki ya bango moko ekomaki ya mwana na Nzambe. Yo bangaka bato mpo na nini? Okoma kobanga koleka na banzela mpo na nini? Bazokare yo, bakobeta yo. Mwana na Nzambe esengeli oniokwama, mosali na Nzambe esengeli oniokwama. Soki oniokwami te, kondima na yo, tuna Nzambe ke kondima na ngai eza ndenge nini. Balingami, apôtre Paul azalaki courbé, asengaki Nzambe mbala misato akangola ye, ma apôtre Paul akangolamaki te. Balingami, na Rome 12, apôtre Paul akangolamaki te. Nzambe alobaki na ye ke ngolu na ngai ekoki. Balingami, liloba apôtre Paul aloba ke ntango ngai nalembaka, yango ntango ngai nazalaka makasi. Peut-être liloba oyo bokomprendaka yango bien te. Apôtre Paul alobi na biso boye: ntango baproblème ekangaka ngai na nzoto, ntango baproblème esimbaka ngai, yango wana ntango ngai nazalaka makasi mpo nabondela. Yo mpo ozali à l'agonie na mbeto hôpital, yo mpo ozali malade na mbeto hôpital, yo mpo okutami na ndako, yo ozali na maladie songolo mpakala, maladie incurable, Nzambe alobi na yo, ye nde moto abatelaka yo, kobanga eloko te. Ye azali mobateli ya Israele, aza libanga makasi, ye animbaka te, alalaka te. Balingami bana na Nzambe, na souhaite bino bonne journée. Nzambe alola pambola biso. Baoyo nyonso bakoyoka audio oyo, baoyo balingaka mama Kiese na baoyo balingaka mama Kiese te, ngai napamboli bino. Tika Nzambe azali na bomoi asimba bino. Oyo akokutama na maladie akangolama, leader oyo azali kosouffrir akangolama, leader oyo bazali kopersécuter, zwa makasi, leader oyo azali na baproblème na kati ya ndako na ye, telema, belela makila na Yesu eyeba kozinga ndako na yo. Ata modèle nini ya bana yo oza na bango, modèle nini ya mwasi yo oza na ye, modèle nini ya mobali na ndako yo oza na ye, pambola Nzambe, okokweya te. Balingami, telema, zala makasi. Nzambe azali mobateli na yo. Nzambe ya Israele akotika yo te ata mokolo moko kokweya. Nzambe alola pambola biso bamama. Nzambe alola abatela bino. Liloba oyo bokoyoka epambola moko na moko. Balingaka mama Kiese, gloire à Dieu. Baoyo mpe bakoignorer yango, Nzambe azali na bomoi. Mama Kiese atiki bino, à suivre.